Nsi bikele ve nde ya inyama betu ke dia. Ibuna betu ke mono suspect boke tuba ve bima na betu mpi boke dia ve. Boke pesa betu mpasi. Yo yina benu ba mfumu kuna na Zulu benu ke zaba to ba ngombango yo ke kota na Kinshasa to ve. Merci. Jina na munu atudidila Nganda René, chef du bureau ya communication media kwangu. Sambu na préoccupation na nge son excellence na mpasi ya ngeketi yo sambu na bantu kwangu awa kwilu kwangu ngindu na ngeke ya mbote ya kutuba nde benu songa munu inki benu ke na kumona me boke na décision fe betu ke na décision fe betu ke na kima fe betu ke songa nde betu me mona pili yaye bana ya fioti ya meza bake hélicoptère fe kana nde yoke sosi kukuma directeur préfet ke songa bana nde bantu ke kwisi bantu yeke kwisi kukumi na beto bota kwisa na ba avion avion ango ke hélicoptère yoke fa pilia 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 deke bota wa makelele ya bo basisa bana botala ingi mutindo hélicoptère ango ntango yoke bwa boke songa balongi nde benu kwisa ndi bana benu tali boke mona boke zamba boma fwe boma takatuka bosa mutingi sambu boyita biso nga bo deja nde kena bantu takwisa botakwisa ti avion avion ango ke mutindi yayo ebuna bangombe ya fe katuka yipare na Afrique du Sud ipare yoke sala un mois na njila ah. Honorable ke site mesonga ngende yandi amona munu mwevanda na face mume vivre ki bangombe ina ya kukonda bibongo 2 semaines kopana e bantu nyonso kusa kutala yosa balete tomona bakoma kutima boye mais luswaso luti bangombe yayo bayina bibongo vanda so ikia ya kufu mais bayayi bibongo ya kulutanda na mbala ya te. Qu'est-ce qui manquerait quand on a kusa kusosa bifulu ya kusansila bitwisi ya ngoyina? Qu'est-ce qui manquerait na kusonga betu bantu ya kwilu ti bantu ya kwangwa bangomba ngoke lutila nde benu banga ve benu tita ve bangombe ke kwisa kikuma na yoke ya iki ke konda. Ça ça fait un bukiba ina ke konda eke bantu ke kutana ti bangombe mutindo ngoyina be fe tuba bituba tuba entango boke tuba bituba tuba bituba tuba ina yo nende kupesa benu lyaka makasi benu kuna na kutuba nde sabu naki bobo ke tuba pirina ale alo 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 alors faute ke na nani yesto ndula betu vende bangombe ngoke mutindu yayo. Ça ça fait 1 2 2. Oh, si letango ya kena kwilu ya kena kwangu awa ya kele sabu na population, qu'est-ce qui ferait que baleta ya isole nedimo baletango ke sensibiliser betu vende n'ayez pas peur bangombe ke kwisa promession ke betu tobe ke sabande yo ke sala pilia pilia ye pive. Kombo na ngai Narcisse Kwata, nazali pasteur. Nazali na dede mingi mpona likambo ya bangombe oyo. Namonaki troupe ya bangombe ndenge ndeko alobi plus de 200 ngombe eye evandeli biso na suka mboka kuna pendant 3 jours. Bandeko wana monoko biso tozoloba bango bayebi yango te, oyo bango bazoloba biso mpe toyebi yango te. Na mois de décembre ya 2017 awa nazalaki rotation na mboka Tshikapa, na mboka ya chef Ngunzi. Le 26 ndenge chef alobi tomoni 4 troupes ya bangombe na tongo na 8 heures bazoleka wana, bamosusu baboti il n'y a pas 2 jours. Na troupe moko bazalaki plus de 150, 4 troupes elekaki wana parce que nga nazalaki na prince, nazalaki kote eloba na Nzambe. Biso nde totelemi tolekisi bango, ole baleka directement baye na esobe ya suka mboka bavandi wana, bavandi wana 3 jours bakendaka te. Moto moko bakenda kotuna bango mpe aza te parce que bango monoko bazoloba biso tozoyoka yango te. Na principe ya élevage ezalaka élevage na divagation te. Tozomona ke bangombe oyo eza na divagation parce que baza kaka awa na Kenge te, na Kahemba bazali, na Panzi bazali, na Feshi bazali. Bon, toyebi te, nous avons ingénieur vétérinaire awa, toza na chef ya service ya environnement awa, toza na chef ya service ya nani, ya urbanisme oyo baza kotala mabele na bango awa. Toyebi te chef ya transit oyo basalaka misala ya bangombe, balandaki bango te na Bukanga Lonzo kuna, baza tala document juridique moko te, baza kos'identifier mpe te. Ntango baye basali rapport le lundi, tozalaki na salut au drapeau, rapport wana ata motu moko akipango aza te. Merci, Excellence Premier ministre honoré. Na ndenge abeli mepesa munu betu votaka badéputé na Kwango na niveau national, Monsieur Longin Kafinga Mbumba muke na notabilité na kati ya Bwala, cadre territorial en instance d'affectation, nzila nkana ngandu muntu mosi memona yo boke tubande ya memona zikulu nkuni ya kukauka ngeme kwisa nge mosi na zina ya Kwilu Kwangu. Wapi bacollègue na nge ya nkaka ata zole ezoyikama nge? Heureusement nde bifanusu kele yolunga kutuba ina observation ya ntete, parce que beto betu tinda benu benu sala kisalu benu ke bonsu bangando ngeke lala na masa maki na mokili kana ngeme wa maki me nika na mbala mosi nge basika mpila. Honorable Kashita meka du kupesa exemple awa mumbuka meme mumbuka madioko. Excellence, mulumbuka ebaka ntete kima mosi ngeme basisa batribune ya ngeme basisaka na 20 déjà melunga melunga ntete 20, mais ngeke mpenza na économie ngeke ngolo savant ya ntete betike na na RDC na économie ke nge betike sosa kuzaba na cadre ya libre administration ya baprovince ke kurelier gouvernement central na les 26 provinces démembrées. Muke baka kima mosi samu na kusonga ngende keti bangombe yake na voie normale, keti yo ke na voie normale ve. Muke baka exemple ya bantu ya BRB na DPRK, boke bakaka bataxe ya babima yina babitwisi ke lutaka keti nge ilunga kuyula wana barrière service na yo kele mpe na kwangu DPRK na BRB keti bangombe ya nyonso me luta yo vanda na Miseli, yo vanda na Masamuna, yo vanda na barrière, yo vanda na pont Kwangu, keti bome percevoir ata un franc congolais na zina ya province yina, parce que province fait kuzinga na bima ngo yo yina kana bometre bome percevoir ve mbongo ina kikuma inki ngeta yuleti na bantu ina ke sala bisalu kuna bota songa nge samu ngeke deja na kati ya Bwala ngeta zamba kikuma inki kana nde bome percevoir te. Cela signifie que constitution na bantiku ya beni ke kwenda voter kuna na parlement yo ke samu na betu samu na benu ve. Donc benu benu salaka benu commerce, population kosala te. Nkombo na nga Frédéric Mokondo Mokawa. Intervention na ngai ezali sur bangombe wana. Ngai naza na route ya Popokapaka, précisément na Sakala Mbembo. Na Sakala Mbembo tozali tokamwaki ya kokamwa koma moto akufi na mboka, sango ebandi na poto na poko. Tovandi, tolandi intervention ya pe Fungafunga. Fungafunga abandi koloba bangombe eza na nzela ezoyasaka na mbe ezokende Kokanga Longi. Bangombe ndenge alobelaki ekamisaki biso. Ntango mosusu tovandaki na salle oyo, tolobelaki makambo ya kwa développement ya kwa moto asalaki mosala eza CTB. CTB ayebi esobe na biso, ayebi bazamba na biso. Nani ayebisaki? Nani asalaki mosala malamu? Ezali kaki kaki. Ntango tosalaki mosala, toyebi baesobe na biso eza na grandeur nini, bazamba na biso eza na bagrandeur nini. Est-ce bagrandeur ezali na bazamba na biso ekokaka mpo na bamboka na biso, ekokaka mpo na baterritoire na biso, ekokaka mpo na basecteur na biso to bagroupement na biso? Ça, c'est un. Ntango tomoni bangombe bazoleka, premier tour balekaki 400 ngombe na Nsakala Mbe. Est ce que Nsakala Mbe aza capable à élever 400 tête ya ngombe? Est ce que pâturage bokolela, est ce que pâturage yango eza ndenge nini? Des révélations fracassantes qui vont pousser l'ancien Premier ministre à creuser davantage. Bien avant, Adolphe Muzito, s'inspirant de sa première tribune, État sans province, va leur transmettre quelques notions liées à la territoriale. Mbunda eza kobeta nakozela te toboka po mokolo na yango abima lokola ngai nde naza kobeta nalobela yango tozwa ba précaution avant mokolo na yango abima soki epasuki surtout soki ayebi te nde nini epasuki makambo elobani mingi awa ya kitoko ya mayele domaine ya agriculture ke domaine ya compétence exclusive ya province. Je dis bien exclusive. Quel domaine l'État qui a pouvoir mosi ve gouvernement central qui a pouvoir mosi ve kana moto kezotula bangombe nani kezosala élevage nani kezosala agriculture nani l'État ke nakima kotuba te musala tribune moshi na mpi mutu bakala makambo na ketala euh, parti Bukanga-Lonzo mutu baka parti na ifale ovanda ya kwango bolo kuvukisa fioti na Kinshasa bolo kuvukisa fioti mfioti na Kwilu me ntoto mingi mingi ke ya ba province mais en particulier province ina ya kwango parce que yoki agriculture yoki élevage ya zole befete za mikanda ina ketala Elevage ke tala domaine foncier ya ntoto fete katuka na l'etat ve ça dépend yo lukuvanda l'etat yo lukuvanda mpe pouvoir coutumier ou pouvoir ancestral kimia na moke tuba yo mingi me moke mona bonso ba chef coutumier ke wa muve ntoto ya ya betu kele ntoto ya Congo kuvanda ntete ya bamfumu ye na betu babinga ba Ba chefs traditionnels bayakakele, bakubakele, balubakele, ba swahili, ba tribu na nene nene ina Leopold II kusa sulula ti bo bokundimaka ya vanda mfumu na bo sur le plan international oyina bosala yina bo babinga etat indépendant du Congo na ya baka etat yina ya 2 345 000 km carrés ya kabula ntoto na bitini tatu batu ba ntoto yina ya mingi mingi ke ya munu parce que munu ke l'etat l'etat indépendant du Congo ke ntoto na munu ndambo ya ntoto apesa ba société industrielle boko binga ba ntoto ye ekendeni ba chef de village sana yina boko binga terre rurale mais ya betu me katula Léopold II yandi ya katukaka avant ya bika betu na maboko ya etat belge betu kuma colonie belge ya betu me katula belge betu me vutuka betu moshi ntoto betu bakaka yo comme ya l'etat ya ne moshi. On a dit le sol et le sous-sol appartient à l'etat. Mais malgré loi kutuba motindo na loi kuprecisa nde ke na bitini ya ntoto ya nene l'etat fete zenga sambo apesa na ba bankwa ntoto yina kishika kibeni kimfumu katukaka avant Leopold de kukwisa ube binga o ba terre rurale na mpila nde kana ba capitaliste Mutu kena kimvuama nani capitaliste ke kaka ve mundele yalu kuvanda africain yalu kuvanda congolais yalu kuvanda munu yalu kuvanda moshi na kati na beto kena mwa mbongo nani yake zola ko exploiter yalu kusumba ntoto na lemba nandi mosi yovanda ya yandi mosi mais ça suppose que capitaliste yango ne mbaya ya éleveur boke na nima na boke na ba investisseur Bovanda mindele, bovanda ba congolais, bovanda étranger, aucun problème fait. Je vais revenir na kima ya ngolo ya beme tu barawa ke bete ke ba xenophobe ve. Bete ke ba raciste ve. Betu zola muntu nyonso. Muntu nyonso luku ou investir na beto. Mais betu feza ba me katuka wapi inki ba droit na beto, inki ba droit na yandi kigina ke lomba mikanda beta vutukila kishiki na pa. Alors donc il fallait avec mes botula ntoto na maboko ya ba belge baye na kokumisa ntoto yango bazwi une grande partie ya bord une partie ya ba société partie bopesa beto mais ya betu baka ntoto betu kumiso nyonso ya l'etat bon ke kima ve mais kima yango lokele ke disposition moshi ke na loi bakajika. Na constitution ke zola nde beto kabisa ntoto na mpila nde bankaka na beto yina bayina beti ke ba descendant bovanda bina ndambo ya ntoto leta kovanda na ya yandi ya yandi kana ke zo teka kana ke zo faire exploiter kana ke zo signer contrat na ba mindele ou bien ba ba investisseur ba africain ou ba congolais ya ke sala yo librement. Mais mpe ba communauté locale bovanda na batoto na bo na mpila nde investisseur ke ezokisa bonso mpila kanga lonzo kuvanga na mpila abeti ye bubu yaye beteza babe ntoto ina bopesa yo na jina ya leta obie bopesa yo na jina ya bamfumu ya bwala ya ya kwango ba différentes chefferie na ba différents euh, groupement betike ezabaki minave parce que L'etat me basisa ntv mukanda yina ke kabula ntoto na mpila nde bantu na bantu kuvanda na ya bo ntoto mpila bantu ya ke kwisa bo fe kwisa uniquement na ntoto yina kana oke tala ya ba chef coutumier bo fe tukusu solola ti bo mpila be metuba nde chef coutumier kupesa mikanda oke mbote mais est-ce que chef coutumier na mpila ya droit ya bubu ya est-ce que yange na mukanda est-ce que ba chef ba chef de terre kena kena bokena ba titre ya propriété. Le sol et le sous-sol appartient à l'État. Bekuwaka na mbote. Le sol et le sous-sol appartiennent, appartiennent à l'État. Mais ce que nous disons, que prévoit la loi, même si toto nyonso ke ya l'État, mais que na ba partie ya nkaka bo fait pesa ba communauté locale à travers ba chefferie, ba groupement ainsi de suite. Boke binga titre ina concessionnaire perpetuel. Ke mpila betikela wana kenge ntoto ke ya leta ndenge mesumba 20 sur 30 na nge nge sala nge tula mwa valeur pana ke bonso na babwala nge tunga banzo bofe pesa nge titre bo binga certificat d'enregistrement nge ke concessionnaire ya lujingu tu ti na fin ya, ya, ya monde mais boss kana leta ke na mfunu ya koexploite kishika ina ya fe kutudila nge mbongo ya valeur ya bima nge tula pana nge nge lokusosi kushika kaka. L'homme va exhorter la population déchaînée à se mobiliser et se prendre en charge à travers de mouvements syndicaux et structures de la société civile pour un plaidoyer auprès de l'autorité provinciale. Nga natikeli bino mpe mokumba oyo bos'organiser à travers les corps sociaux ezala syndicat tel ezala bachef coutumier boke bomoni bakonzi na bino ya awa okolobaka eloko boye mpo na tozobangela boye yo moni ndenge bosololi bocreye oyo tobengi rapport de force parce que bango mpe so bochauffe bango bakozwa makasi mpe kuna baloba te eza nga te oboyina bongo bolobi ke baobiangala misala na bango te mais soki bino bochauffe bango baoloba tala kuna baonyokola nga nameki kodefendre nazokoka te tosala boyeboye mpo kuna ngai nazwa mwa mopepe ozela teke mokonzi ye moko aza makasi makasi ya gouverneur makasi ya gouvernement provincial makasi mpe ya biso ya bato nyonso eza bino moko peuple bozala moto. Adolphe Muzito va prendre le large en direction de Massamuna pour atteindre Massimanimba. C'est finalement dans le secteur de Kitoi, dans la nouvelle province du Kwilu, qu'il va retrouver les traces des troupeaux aidés par la population. Après la prise de contact avec le chef des éleveurs de vaches, il s'avère que le troupeau ont parcouru pendant 7 mois la province du Sud Kivu, la ville de Kalemi, Mbujimayi et l'ancienne province de Bandundu pour écouler la marchandise. Une génisse est vendue à 600 $ américains et 5 litres de son lait frais revient à 5000 francs congolais. Signalons que c'est l'un des troupeaux localisés parmi tant d'autres à travers la province. Cependant, une question taraude l'esprit, comment procèdent ces éleveurs pour occuper des terres par une simple entente avec le propriétaire terrien sous l'œil impuissant de l'autorité provinciale? Moi, ça ne m'appartient pas. J'ai fait la location ici, au chef. Chef de terre. Chef de terre, chef du village, chef de terre. On a fait le contrat d'un an. J'ai payé une vache. Avec d'autres chefs de On demande si j'ai 250. Dans cette semaine, nous attendons 250. Tu comptes venir acheter? Vous voyez que les vaches sont très nombreuses. Hein? On ne peut pas les prendre. Dans un mois ou dans Si euh, on le va dans 5 mois, c'est fini. S'il y a une autre demande, on va aller acheter d'autres des armes. Des propos qui ne corroborent malheureusement pas à ceux de la population et autres notabilités de la province. Adolphe Mozito, ancien Premier ministre, promet d'étendre son enquête auprès de l'exécutif national pour plus d'éclairage. Pendant ces temps, la population de ces points du pays ne décolère pas et ne jure que par le rétablissement de la situation à la normale. Benusala nyonso aponge futu songa leta ya oti ya kwilu nde bangombe ke mutindi ya c'est informez-nous clairement. Et s'il faut que boke kusa ko installer ça bo zinja benu pesa ba chef de terre pouvoir nde kana benu mona bo benu lomba bo mikanda ya kubagila ba ferme mutindo ba ferme nyonso ke baga. Bato oyo ba vivre na kati ya Kalemi baza ba ba proche na bango balobi me biso kuna tomonaki bango kaka na modèle oyo bazalaki koya kokota na bangombe après ça bamene biso vie dure koviole basi na biso et puis en tout cas okokoka te soki basinstale kaka mpo balongwa eza difficile. Biso toza pour la population bazala securise, bazala en paix ke tozwa biloko wana nsima na yango tozala mal. Iza lukula façon ba mbororo bakotaki na, na Kivu, yango wana bazokotisela biso bango na kwanga. Il faut boeclaircir biso, soki bokotisili biso ba mbororo wana na kwanga bakokoka biso te ndenge bakokaki baoyo wana. Tokobunda bitumba ya flèche awa bakokima. Soki ya solo baza ba pasteur balingi ko kotia bangombe na bango bazwa mikanda na province basala civilité ndenge basalaka yango mais soki bakoti contre chef moko tokosele groupe tokosala bango guerre. Il faut son excellence olobela biso esika.